Le chef, le consommateur de la foi, c'est Jésus-Christ de Nazareth, de la foi. Yetelemi, Pona Kodef, Moyi Yetelemi, Yokola Yoshe Badeko, Telemi Sakiboy, Sita Bitu Marangai, Ekosila, Warande, Boinakaya Kotabola, Warande, Boinakaya Kotabola, Jésus qui Nazareth, Boboy, oh yes! Ngai azali na boboye sama mayata bona ngai ayebika balakwe ezalaka nde boye moto ndiko babinaka lokola maboba lata italingaye lata elekelingaye nakobangana ngai eloko te oya mpona ngai azali na boboye oya kela ngai ayebika balakwe yango nakobanga te ngai yango nakobanga te ngayo nakobanga te mokili oyo okotela se nakobangisa bongara yebi oya sakatinanga aleki biloko na sona sera kuya kone banzaka te moninga komanga banga te moninga tozali kokima mbangu na motre ya nzambe kasi na motre ya bato ya mokili te ezali lokola nde moto kobeta na terrain ezali lokola nde moto kobeta na terrain moto na moto akoki mpe kozala na sifle na ye kasi sifle oyo bato batielaka biso ezali sifle arbitre oyo azala kati ya terrain soki ya sifle te soki ya kati te kosila te arbitre bomoi na ngai se yesu mwana na nzambe yende ayebi mabitima te kosila elonga na ngai elele ngai azali nakobanga na ngai elongo te akotikanga te tina na yoke liboso akozala na ngai iyo nasuka botole ya motona elingo sote motabondima sote maxime mpe atelebisaki boy yoko mwana kodef telebisa boy maxime mpe atelebisaki boy yoko moto kondima telebisa maxime mpe atelebisaki boy yoko mwana kodef telebisa maxime mpe atelebisaki boy mwana mama mota na yo telebisa boy maxime mpe atelebisaki boy azalaki na nzela ayoki mokonzi aza koleka atange fils de David pitié de moi bato batangaki ye yo kaka mokongo ata molimokongo balobi bale pitié de moi bato bafinaki ye yo kaka mokongo yesu abaluki atali ye mpe alobi elingi balukana na baluka lelo eza bato ya kondima ya bato ya pambapamba te kaka bato ya kondima yesu abaluki atali ye mpe alobi yo mwana ya kodef nasala na yo ninje yo mwana mayanda nasala na yo ninie nalingi na mona nalingi na mona nalibala na ngai
akozala na ngai kino na suka okole ya mokoto omona bango likolo zala sikobo Satan
ezaki ya kobeba ntango yesu yo ayena bozabe yesu asimbi suku asimbi fimbe landaleko sa okotakola sote masu bokangola sote masu akombola mapezanani Simba Shikot, balora, alemete tobe. Yesu asimi kuwe, Yesu asomete maladi, asimi kuwe. Shikote, asimi kuwe. Shikote, asimi kuwe. Yesu asomete maladi, asimi kuwe. Bakisa maboko pona lokumu na Nzambe biliaki bango bikoki bakomi koboma na bango biso toza na Nzamba malonga haleluya biliaki bango bikoki nani yango asimbaki libala na yo biliaki ye bikoki biso toza na Nzamba malonga nani yango asimbaki voyage na yo biliaki ye bikoki oyo asimbaki bana na yo biliaki ye bikoki tala ndenge na kana bango bazobomana bakomi kobomana bango na bango paske toza na Nzamba malunga Nzamba bien Nzamba solo Nzambo akosaka te Nzambo anuna te banda mokili banda zala Nzambe kino lela zotikala Nzambe tovotela biso yete po azala Nzambe atana e mandate tovote po azala Nzambe Nzamba solo sala lolendo yebisa moto aza penepene na olobanga na pona Nzamba malonga Nzamba bien asalela nga makambo sika yango lelo nga nazo témoigner parce que nyonso oyo yango ezosekwa onote wana tozobeta maboko tozotelema mpona lokumu na Nzambe beta maboko zala ya kotelema s'il vous plaît tolingi toyoka liloba na Nzambe tolingi tolia bilei na bomoi
tolingi totonga nzoto, tolingi tozwa vita Christ. Yango nde salaka biso tokola, yango nde salaka biso tosala. Nga lokola naza na posa vita Christ, yango naza ya kotelema. Est-ce que yo za na posa vita Christ? Oza na posa vita Christ? Jésus. Journal eloza ya kopambola mama kasi koleka. Parce que yo zo témoigne, yo zo sekwisa nyonso yese kufa na bomoi na yo. Miso na biso akokangama s'il vous plaît. Banda ko bondela ensemble. Yebisa ensemble. Moma yango ebelemi Seigneur. Bible solo bananga. Na bapasi na bango babelela ki yo Yesu Kristu. Yawe nsambe yo tindela ki bango liloba. Lilobe bikisaki. Lilobe kangolaki. Lilobe pesaki bomoy. Na tongo ya lelo Seigneur. Na lingi na yoka yo. Olobelanga. Na dispose motema nanga. Na za prepe juste. Pona koyoka yo. Na kombo na Yesu to bondeli nsambe. Tombo la mongongo bien aimé. Yo moyenge beni, yaba yenge beni nyonso. Yo mabulami, yaba bulami nyonso. Napesa yo nini, yo ndekolo nanga. Napesa yo nini, yo ndekolo nanga. Kaka na titi dioza nango. Banda ko dispose mo umbu na nsambe pa na tata. Yebisa nsambe na yoka maumbu na nsambe koloba. Kasi journée ya lelo na lingi na yoka ye na litoi mosusu. Yawe nsambe tia maloba bomo ikati na ye. Wana ya kotelema azala pakola mi deja na mafuta bomo. Aloba ainsi dit l'Éternel. Malobe kobima na tongo ya lelo. E ya ko console motema nanga. Malobe kobima na monoko na ye. E ya ko rebati. E pa wepe zalaki ya kobukana na bomo inanga. Bondela ensemble asalela ye bolambu a utilisé puissamment molimo mosantu azal opérationnel afin que to yo que to ainsi dit l'Éternel to bondeli na kombo na Yesu Kristo. Olobaki solo soki na pusani pene na yo. Yo kopusana pene na ngai kolo. Nasena molili na kufa ngai na bangelo kote. Pwete yo Yesu ose na ngelongo. Napesa yo nini yo ndekolo nanga. Ngai napesa yo nini yo ndekolo nanga. Mosantu kumisa mapoza malamu. Totomboli opoko kaina mute. Nzambo yo bandai na biso osukisa na biso lelo. Je te suis infiniment très très reconnaissant. Et na ondima lokola lilobano ekosate. Olobi la fin d'une chose vaut mieux que son commencement. Nazondima ke suka ya lelo. Tata mutoyo aeko luko na nzela nanga lokola sale ya pam. Seigneur, vie na ye ezala classé aujourd'hui na classement na yo. Oya ML azwango awa na ML. Azwango awa. Azwango awa. Na oloba lokwa moombu no azwango awa. Azwa awa. Azwango awa. Nazo sepela po olobi oza sima maloba nanga po kokisa. Ponga na loba yondo zo kokisa. Opesanga makoki ya kokokisa te. Opesanga kama makoki ya koloba. Po yo ozala sima maloba onga na koloba yo kokisa. Na sambeli yo koloba Seigneur. Lelo. Tata suka ya lelo kakoyo. Lelo awa. Moto aza connecté na nga. Na lisungia molimo no mo santu. Azwa oya awa kaka awa. Azwa awa. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Waza mo konti mo bikisi na biso de to bondeli boye. Pe na kondima tolubi. Amen. Papa Jean a précédé nga. Lelo
eza esengo. Vous savez, nzambo yo ndeko za libanda ta na coin yo kanga mais très bien. Te forma kambonga na olinga na biso yo yebi yango te. Mais retenez que soko za la distrait. Usali inane na kodef, usali inane ko banda na banda kodef, bande bandanga na banda. C'est bien. Mais nzamba zoloba suka likam eleke bande. Ya on a oloba boy, na oloba na église. Yo kanga très bien même de koza kutama kada mozawa. La nanga très bien frère. Oh yaka kodef de fozala ka distrait. Soko raté lelo. Na oloba olela. Olela. Papa, ozaka distrait parce que ça no mobile. Des fois tant ba maman bazala plus plongé na koyoka nzam. Lem su yo sel ki mobali na. Mais lelo o regretter. Pour o raté lelo. O tika la ozongo le soute. Amen. Pesa no muninga félicitations. Yo pesa ka félicitations ko tuna te soki ndenge nini. Pesa ka félicitations. Pesa e félicitations na sana likolo félicitations. Dengo so féliciter yo pe ba féliciter yo. Na lobi ba ko souhaiter o ba condoléances te. Na lobi félicitations. Ba pesa félicitations na muto alonge loko moko songolo. Si konso ye bate loko ni olongi menga na oye biso pesa muninga félicitations. Ye veut féliciter ye. Ya dengo Bible lobi oyo azo sopela muninga mai. Ba ko sopela ye pe mai. Na lobi félicitations. Na lobi félicitations. Ya yebisa avec énergie félicitations. Osola nangana de la foi TV. Osola na même na paix du soir. Osana bande konanda kupesa bango félicitations. Makambo ba condoléances si la nous félicitations. Makambo ba souci wana si la nous félicitations. Wapi mutu bazo féliciter. Wapi mutu bazo féliciter. Wapi mutu bazo féliciter. Le loué sa félicitations. Ngana so féliciter yo. Yo peut féliciter muninga. Yaya tambola féliciter Luka muninga féliciter ye. Tambola tika kiti wana yaya. Féliciter ye, féliciter ye. Féliciter ye yaya. Na so mono so féliciter muninga te. Oya solo na ngwa ko buka. Dengo so féliciter ba féliciter yo. Félicitations yaya. Félicitations. Et salamela yo ndengwana. Ba ko peso félicitations pour moi na Bali. Bako peso félicitations pour ma sœur au Bali. Bako peso félicitations pour Sisi classe. Kotanga ya pasi me bako féliciter yo. On a solo ba yangwezo salama. Ndeko zana libanda féliciter ndeko wana. Salamwa avec foi. Salamwa avec foi. Denge ba féliciter bako félicitations pour moi na yo boti. Félicitations pour Kisita wana boti. Félicitations parce qu'on m'a dit promotion. Félicitations. Oh. Et c'est moi on a pas félicité yo. Pas félicité yo. Yaya félicité na muninga. Félicité na yo boyo pas félicité yo. Oyo mutazolo na wako buka. Alléluia. Oh félicité peut pas féliciter yo au nom puissant de Yaya, au salango na ma sécurité, salango avec foi. Au solo bandenga na félicité ye, ngapi bako félicité nga na libala nanga, bako félicité nga na promotion na kozwa, bako félicité nga na musala na kozwa, bako félicité nga na mwana na kobota, bako félicité nga na voyage. Mboka oba bimaka ngote okenda ko se retrouver quelque part. Na mboka moko na Afrique babimaka te po kende Europe. Yo oye obimi côté Europe, balobi na musika. Félicitations. Et salamande guana. Bako féliciter yo. Ngana olo balokola nganza. Bako féliciter yo. Yo kana bandoye biso na ngane bandeli a. Félicitations liboso eza église oyo. Eza féliciter pa ya nzambe. Yoka tant olo be église, to mona yo na ngande to sa l'église. To sa na kata salle de fête ML de Paris. Mais ML de Paris eza église te. Eza ndaku batongi. L'église nyonso bo mona eza église eza ndaku. Mais soki bana nzambe ba santu ba sangani ekomi ndaku na nzambe. Siko nzamba féliciter église on a ML de Paris.
Oye bangote. Papa a dit, église est sali une année na combien de mois? Une année na 8 mois. La nanga très bien. Yokanga bien. Une année 8 mois. Mission ya église. Il y a disons Matthieu chapitre 28. La nanga très bien. Lelo. Ya na oloba na otambola na oloba ka lelo. O comprendre makamu na oloba. O comprendre makamu na oloba. Mutu akozala connecté na nzamba osunge na molimo na ye. Lelo ezakaka lelo. Lelo na oteya na pamboli na batu oyo bazala bien pour l'église oyo tout autour na ko pambola. Yoka Matthieu chapitre 28 verset 19. Yoka ngo très bien. Allez, faites de toutes les nations des disciples. Mission nzamba tinde l'église yake ko soma mapangu te. Mapangu esoma masima. Église ya kitoko etongwama sima. Même mission ya liboso alobi okende ko komisa batu ba yekolina na ngai yangwana. Mission ya liboso eza ba mbongo te. Eza ba lopango te. Eza loko musu te mais mission ya liboso ya église ezala mutalo ba makambo yo namoni mutu alinga kufa tiki testament ba o respecte yango. Donc où est ça testament Yesu Masia Nazareth? Tangu akufi asekui alingi amata liloba suka yango. Bo s'éloigner na Jérusalem te. Bo c'est la molimo mo santo parce que mission boko kisango te so molimo santo na kitikati na bino te. Mais depuis le jour de la Pentecôte molimo santo sa fanda kati na biso. Siko Yesu Masia lobi bo kende ko komisa batu ba yekolina nanga. Continuez papa Idiga. Le baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Bo baptiser bango bo fu bango na mai na kombo ya Nzambe tata mwana pe molimo mo sang. Retenez-le, on a vu sur félicitations. Mais on félicite on a vu le bali. Et le quoi liboso et ça église a une année 8 mois. Combien de personnes va bongo limité mais pas du baptême? 816. 816. Ce qui veut dire église est en akati ya mission on Nzamba tindiango. Loko les en akati ya mission. Église est en nganosko Nzambe azo féliciter CFC, azo féliciter Codef parce que tokokisi mokano na ye encore une fois de plus na part Nzambe na lobi na yo félicitations. Oh na monyo sepeli na félicitations ote. Ndenge yo sali musala na Nzambe, Nzamba osala musala na yo. Soki yo tongi musala na Nzambe, Nzamba zotonga musala na yo. Félicitations. Félicitations. Na lobi kaka ndenge Nzamba zo féliciter yo wana. Batu nyonso ba féliciter yo. Bana no babala ateme ba ko féliciter po babali. Bazo landana na mabala wana. Ndeko moko viser bimaka te et bibi ba féliciter yo. Ndeko moko makambo simbaka te simbi ba féliciter yo. Na solo ba félicitations et landa yo lelo. La deuxième des choses, nazo félicito parce que nato sisi ko somba te meto sombe déjà Nzambe ta lopango moko. Mutu asombi pe lopango ba loba ne félicitations. Ya on a lobi félicitations. Yo po somba mapango ya yo moko. Bana no ba sombe lo mapango. O kendel musika na lobi félicitations. O ya zondi mango félicitations na vino mobimba. Eloko luka wana ba ko félicito nango. Et salamelo na kombo Yesu Masia Nazareth. Et salamelo na komba Yesu Masia Nazareth. Na lobi na yo félicitations. Ndengo ndimi félicitations na elata yo. O comprendre te makamusu na salamite mutumazo bano yo bien félicitations. Ya on a lobi vi na yo eza la vika ya ba félicitations. Yoka kap lelo. So mutu arate makambo esili. Bana nanga ba koma kao. Na komisa bino le 1er août. Boyebi tina te lelo et à Codef Asuka na ML de Paris. Codef Asuka yango mutu moko ya oya ML ozwango kaka awa na ML oyo ya quartier 5 okozwa na 5 mais oya ML ata na suka awa zwaka déjà oya ML lelo na lobi de to suksa Codef lelo Codef ekozala lisusu awa te ndenge ka to olongwa awa nyonso o Nzamba bongisa na ML ozoswango kaka lelo oyo nyonso ML ozwango lelo bakutikisa nyonso lo bapase herbi babundikisa nyonso basangisela yo nyonso oyo ozwaki te na ML Nzamba azopesa yango lelo o ndeko nanga Moïse Matuta lobi Nzamba komopambolanga lokolo kanelanga
Zamba pambolo lokola kandela yo. Lelo apesa yo nyonso ya ML. Nyonso ezali pamboli ya ML de Paris. Swango lelo, soit lelo. Swango lelo. Non na bandite mais nazo précédé déjà. Na lobi soit nyonso lelo. Ndenge misu nangeza okangama lokola aveugle. Oyo wapi oh Isaac alinga kufa so mona te. Misu nangelinga kufa na ML de Paris. De nazo pambola. Na lobi oyo nyonso nzamba tiaki na mema. Pona distribuer na ML de Paris. Et si la sikoyo oya ML de Paris na komemango na quartier 5 te. Na lobi joie ya ML de Paris. Mapamboli joie. Succès joie. Kotomba mazua. Libala joie. Musala joie. Nyonso joie karande na olo papwe. Lelo na ML de Paris. Silisa nyonso ya ML de Paris. Nyonso ya ML. Ina ne 8 mois nyonso. Oyo nzamba sangisa na ML de Paris joie yango. Ndengo zondima ndengo zoswa. Ndengo zondima ndengo zoswa. Batu bakanisa ki na ML to ba obenga na biso. Ba osala 3 mois. Mais lelo tozo kende po biso mutolingi. ML bengani biso te. ML bapesi biso préavis te. Mais nzamba lobi tango esali nini? Ekoki. Lelo toza le 25. Nazo clôturer le 25. Le 25 na omona chiffre 7. Yango nyonso ezokokisa makaka lelo. Nyonso ezokokisa lelo. Confusion ezokota lelo. Grâce peso sopana lelo. Confusion na grâce. Ezosala ngai liloba Yesu Masiya ne kulusu ekokisami soit nyonso lelo. Ozwa nyonso lelo. Lelo na ote apoko ya suka yango ya Kodef. Nyonso ozwa lelo. Et puis ezokende pe 3e mercredi to sukisa lelo. Oza vainqueur. Malgré état na yo oko célébrer. Papa oko célébrer. Oko célébrer. Biso ba otozalaki sapato moko lo bango Moïse. Mais l'autre komi kokaba. Okomotale lamba na kolata nini? Ozalaki chemise lo bango chemise moko ba botolanga na nzoto. Po ezalaki ya kodefa. Ah bola moto bosa na te. Nzambe nanga koma nzambe na yo. Jésus de Nazareth. Lelo na ba équipier. Batu nyonso osali musala aw. Bandeko bazalaki lundi ba comprendre makambo lekaki lundi. Lelo ozo ngo lisusu wa double. Na basali na nzamba ya église. Ba équipier nyonso sala awa na ML de Paris. Nzamba zo rendre service lelo nazo saka penza ya kosaka. Nyonso pesanga na mema lokola distributeur. Na komemango na quartier 5 te. Oya 5 eza ya 5. Oya 7 eza ya 7. Lelo tozo mona chiffre 7 na quartier 7 na 3e mercredi. Oh chiffre 3 chiffre résurrection. Nyonso ekundama aswango kaka lelo epima. Ese kwa oswango kaka lelo. Ndimali loba lokwa na ondima ngote. Ndimali loba lokwa na ondima ngote. Je suis vainqueur. Vainqueur ana synonyme ya champion. Soki France bimaki champion du monde. Yo so bima champion ya famille na bino. Pour lelo nzamba zo sala classement. Soki entraîneur en France asaki classement ba gagner. Yo lelo nzamba mta sala classement na yo. Yebisa muninga classement de Dieu. Lobango bien le classement de Dieu. Lelo nzamba mta ko placer yo po bima vainqueur. Lelo nzambe muta ko placer yo po obima winner. Lelo ya lelo na kwa Isaac kap miso emona te na opambola Esaú te na opambola ka Jacob aza comprendre que nyameza na sima ya ndao mais Esaú aza o makanisi za musika kuna na zamba o ketango yazo kende zamba baninga o baza aba Jacob osala nini bazozwa na yeko pambola mukolo suka lelo na ko pambola na basali na yo mwana nzambe na ba voisin nyonso ba pambola biso na opambola bango lelo mapangu nyonso yamba biso na secteur oyo lelo de to okende mapambola ezo sopana po na kokende na mapambola ya quartier 7 na quartier 5 te po nzambe na ngaza mobola te oya awo goswango kaka lelo tamba osala classement kaka lelo dengo zo ndima so fua omo ndongo so loba wana yango ezo sala po ezo simba mutema nzambe nzamba so lia fua pa futa yo oyo nyonso abongisa pona ML de Paris
na CFC na Codef awa okozwa nka lelo et puis eloko ekotika la te soko omona pe kobota mapasa misatu yo kaka ba l'action olera ta 4 mapasa yo kaka ba l'action na ba télévision ba ko filmer on a de la voix TV bombana ba kotika la te okozwa mbongo ekotika la te okozwa okota ba western okota ba monogramme okende ba gens nyonso o Lambert de Paris na zolo bango okokota yango okozwa ba koli okolata osana ndeko à l'étranger ou pas ça ne me concerne pas zamba opeso bandeko parce que c'est le kambulelo oso o nzamba loba pona yo yango surtout ba frère je déclare qu'on sera 17 osali ki jeune no okoya na 5 mais ya 5 ebite soko oso mukoloni oya awa nzamba te ekosili la kaka lelo pour ya dimanche pe aussi la dimanche ya mercredi aussi la kaka mercredi. Troisième jour de la semaine, troisième mercredi. Troisième jour de la semaine, ok. Troisième mercredi. Batumisuka lilobe ondo teyama. Au moins na muso perdre équilibre milimo mabete na moment prédication. Muso perdre équilibre pe ozala nzamba juillet. Lokole Ézéchiel a transporté par le vent du Saint-Esprit. Alors me metti na osma desséché. Alors est-ce que kozonga na bomoy? Alors bien les siko ezonga na bomoy comme mapinga le kende bundela yo parce que lelo esa suka fozwa oyayo. Po oya kotika mutute. Naba nazolo bango bien, naba équipé à église pas koza 17 alliés. Nzamba tinanga pona lakela mwana te, mais pona pambola mwana. Nga nazana nga kaka Isaac, liboso ya Jacob, nako pambola Esaú te. Tous les équipiers, Waza 17 c'est son problème. Nga na osuksa Léona ML de Paris. Lelo. Ya edizwa lilo bankolo. Soki nzambe na nga na sambela za incapable. Suka mekeda lelo abanako lelisa nga mo poza incapable. Mais loko la kosa Abraham te. Akosa Isaac te. Akosa Jacob te. E banande na kosa ka moi de la foi ya pamba oyo. Eko banandenge nini. Ya ona zoba loko akosa ka te lelo. Oya ko ndima. Akozwa lelo awa. Alobi suke leke bandeli. Ngana na promene bandeli te. Orata kalinga te. Mais lelo na oye bisa nzamba. Mabolongo eko kita. Ngana se mais nzambe aotala likamuna. Il y a des hommes qui ont un Esther. Il y a le classement de Dieu. Oui, le classement est ça. Il y a un classement et ça action. Il y a qu'on classer. Le lingue moko bazui dans le papa Jean yo ya kanon a on a tché a ba binga au classement. Ce que ça na mutu mo place à télé mise place nzamba classer été. Si qu'on nzamba au classer au lelo pour ozwa oya ya yo yo kana bisao omoni tomba tu batala ka ba match omona ba aussi la joueur os ba tu ba oloba biso tota na TV quoi o chai pona nini na chaka te ba chai pona nini ya rataka kaka est-ce qu'on a réalisé que biso to oloba to le entraîneur wana mayele te problème sur tu ngano bale to beta ate mais to oloba na entraîneur a chai pona nini muna ma azui bal pendant a tirer boyo kena on likolo yo kabatu ya chaka te mais ce qu'on a tuni motuna a chaka te yo solo ba chaka te est-ce que entraîneur ou azo classé est-ce que ça soba donc yo so mona ko le entraîneur mais pourquoi muta chaka te entraîneur no sani azo classé voyez bien que yé ata o chate mais acha mwa mulunge na tak yeta ko chate mais achaka mwa mulunge bandoki ya famille baba ndako banga moyeba sale loko esate le tezo cha mulunge bandeko kuna fikezo simba le tezo bunda na Codef awa zo cha mulunge bandeko makambo simba ata l'étranger sa nini ezo simba zamba classé ne sikawa ba on néglige er mo bo ebina on te so ba réussir ça pour ba prière na yo moko ba comprendre ba on néglige ote na kati ya Bible nzamba classé ba tu ebele papa Jean ba tu ebele nzamba classé bango to nzamba cheka na position c'est fini d'autant mon connaît Esther comme Esther chapitre 2 kobana na 7e jusqu'au 17e verset biso to sauter na biso na papa diga
Esther chapitre 2, 17e jusqu'au 17e jusqu'au 17e. Donc 7e verset jusqu'au 17e verset. Papa dit que na 7e, ti na 8, neto kita na biso malembe to yo tanga 15 après. Retenir 15 dans nos 5 yo suite, au pesanga na 15, neto kita na 15 wana ti na 17. Donc pesanga na nous Esther chapitre 2 verset 7 à 8. Esther chapitre 2 verset 7 à 8. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Il élevait Adassa. Yoka. Ezalaki na mwana mobali moko tata moko komone Mardoché. Mwana ya noko na ye noko akufi na mwasi na ye. Sikoyo Mardoché azwi mwana ya noko na ye abokoli ye. Kombo ya mwana ngo ezalaki Adassa. Ba classe ye na famille na kombo ya Adassa. Siko il fallait aller kana classement ya nzambe. Famille ebengi Adassa. Na lukite na yeba Adassa la sini pour intéresser ngate. Adassa la sini. Étoile. Merci papa. Merci serviteur de Dieu papa Blanchard. Donc Adassa étoile mais étoile on siko ku Philippe papa na maman. Non on peut ça accès pour étoile briller. Sans appui papa. Bazape awa. Liboso boy muto anete. Atali na sima bo rien. Muninga mwazo ye bisalobi ngai grand frère on a landa mtaye denga. Ya fanda nona. Fanda na ona. Lelo oyoka na ba témoignage oyoki te sko oyoka ona mate. Papa Jésus na ndeko mwaza awa. Mwana nga mwaza. Prière ka Kodef. Ayoka mbamoko babenga ye. Bino ane ofuna sala bino makambo ya grand frère ya ye moko asali ba démarche bimisi visa pesi mbongo boke Chine. Seri siko bayeba ki azaki baloyenge menzoka na Kodef tango ya prière awa na service ya bongoli mutema. Batu siko ba o classer ka na classement na ba onzo kanza misa komo classer na classement ya nzambe. Donc afanda ka bu apesa ka passeport apesi mo ke passeport bimi mbongo e ye yana bango zui passeport akena wo yimo asali ba démarche visa bimi abise ka ya ozwambo akazui mbongo. De quand on boulait sous Braza Koutouté, mais le classement de Zambé Zamatali c'est Chine. Les lots Zamba au classé. Les lots témoignages au Yoka Ngaga. Lobi n'a suite téléphone à mon papa Joël a ébié. Si na tinda ina papa Joël, moi na moi ça ya Kodefa. Na oki passe na mutema lobi papa. Wana zolo basiko a sa suite classement Zambé. Alobi papa. Tango te ya kozoloba. De comme chose a on transport des até ya koya. Alobi papa. Ngai frère Doris ya sécurité Doris azwe ba makamna oloba abilem su frère Doris ando kabilanga 5 sapona zonga lemba mwana ona se retrouva azo voyager to Sambeli makambo simba te ko simba akena mboka moya Afrique tanga komi na mboka Afrique ko Sambela de la foi TV batu apesa kombo mwana de la foi ba oseke mboka ngo batu abima te ya na Afrika siko yeba comprendre na calcula nzambe na classement nzambe abimi a voyager a comité na France ba obati akuta wana ba beta ba 5 ans ba 10 ans bazaka siko ba oloba na ye oleki ndenge nini aba le karate yo leki ndenge nini le classement de Dieu son nzamba classé au cha tolanda das étoile toke papa. Il élevait Adassa qui est Esther. Wapi abokoli Adassa o komone zaki Esther Fille de son oncle. O azalaki mwana ya noko na ye. Car elle n'avait ni père ni mère. Poete azalaki na tata te pe mama te. La jeune fille était belle de taille et belle de figure. Mwana mwasi azalaki penza kitoko makasi. À la mort de son père, aliwa ya tata na ye pe ya mama na ye. Mardoché l'avait adopté pour fille. Mardoché sentinelle pamba adopté lokola mwana. Azuye lokola mwana na mwasi. Toke papa. Lorsqu'on eut publié l'ordre du roi et son édite, tango babandi ko publier ordre ya roi na mibeko epesa maki toposa ya roi, et qu'un grand nombre de jeunes filles furent rassemblées à Sus, la ete capitale, bilenge basi basangana na capitale o babengi Sus,
Sous la surveillance des Gaï, na surveillance ya mutu moko azaki responsable kuna Gaï. Esther fut aussi prise et conduite dans la maison du roi. Mwana zanga tata zanga mama yepe azalaki parmi bana basi oyo na ndako ya roi. Sous la surveillance des Gaï, Na se ya surveillance kaka ya Gaï. gardien des femmes. Oya bandai ko kengela basi. Il dit son 5 verset 15 à 17. Église. Mwana mwaso Esther kombo ne Adassa. Na classement ya famille ba pese kombo Adassa. Mais na classement ya nzamba azaki classé te lokola kaka Adassa. Mais azaki classé na kombo Esther weli kotalisa caché. Donc o ebombami. Donc c'est-à-dire na miso bato ba mona ka étoile mais nzamba zolo ba tena classé na rêve étoile ebombami e ko bima na tamoko. Bato ba mona nanu étoile ngote. Poso ba moni étoile oyo et cause à la passe, raison pour laquelle Azuye a bombé l'andanga a Azuye a bombé a caché na classement ya nzam ils en a battu belé aux étoiles mais na caché nzam na classement ya nzam nzambe sa joyau déjà a bomba yo quelque part batu bazo mono zongela te bazo mono eloko ezoko évoluer te bazo mono ndeti zo simba te mais nzamba zoye ba que mon frère ça caché nanu a caché yo a caché ma soeur de la manière que étoile t'attend na ngwe koka et ça na temps ô 2 personnes 3 personnes va comprendre mais ils ça la batu nyonso batombo la mise ouvert étoile ils ont la bénédiction mususu batu ba mona ngote bituma musoko longa même to betelo maboko la félicitations azate kasi David en bomilo na ours azaki félicité te mutamona ka nzam yango yo pe loko sala makambo za caché mais pour la gloire de Dieu yeba ke nzambe mtazo mona et félicitations na yo et ko sala banzembo ba kota ba studio pa bana basi yango moni David tanga bomi Goliath nzamba futi yesikoyo ababa tu basaleli banzembo akomi koyemba bazui Saula bando mwa lokwa zongela akiti bazui David mwa lokwa za na se atomba milikolo la nanga bien siko roi mwasi na sali berer mwasi na onzo image lelo ya posa oyo zanango omoni posa na yo isa na mwa batu mo bazo occupation na ngo ba se procurer nango bazo responsabilité na ngo musale zo ya te mais musale zanango mais batu mo bazo responsabilité na ngo bana na yo responsabilité bazo vie chrétienne na combattu soko bando banga kanza mais faut pengwa oya ke église mais masumo tikate oya ke église mais esprit wana mungu na satana ezalaka likolo na yo bazo ten na yo bakanga on quelque part na bengi nyonso oyo bakanga na bengi ngo vachi ezomona na miso abatu lokola yango ndeza vina o reine vachi na miso abatu azomona lokola mwasa roi mais na classement ya nzambe aza mwasa roi te na miso abatu pasi na yo ezomona lokola nzamba klasa yo ndenge wana muta pasi na miso abatu zomona lokola nzamba klasa yo mwasa ekomba a place mobali moko vaut rien na miso abatu mais le temps uzaka na Kodef nzoka nzamba aussi mabiki na bonzambe azo sala caricature azo classer yo déjà bango ba yo ba te classement nzambe za classement na bango te tananga très bien prédication na suka na ML de Paris ça va créer quelque chose et ça ba tu musuka na prédication oyo au senti déséquilibre dans nzoto et ça milieu mabete et ça liloba moli mo santo moli lobe fandi amemi mutu na destiné na to biso lokole Ezekiel amemi etina osma desséché alemiku azonga na bomoyi parce que sengé na mutu atambola selo classement ya nzam parce qu'il a vaincu malgré son état il doit célébrer yaya reine zo renier on a ebisio nyonso oyezo dominer na vie na yo na benga ngo vachi mwasi oyo tangu tanzambe koki esengeli Adassa wazaki caché Esther abima siko étoile ne mona yango yango esala malelo lelo ezali kamba vachi na Esther siko asali erreur envoûtement koti asali erreur à désobéir bako désobéir lelo pour étoile obima a désobéir cap tango a désobéir ba tiemu panzi
sikoyo roi lobi loi moko pesami Edith moi salami ba benga ba jeune fille ba kitoko ba leka pour roi a la choix et ça muninga lelo zali kamba choix soba pour noter talinga te ngandele loka fu ba pona fona kota na classement ya nzambe yoso loba mukile salama na yoba ndengo zo loba ndenge osala yaya siko basi bazui bango ebele bilenge basi ya kitoko bazui bango pendant 12 mois 6 mois 6 mois 6 mois bapakola ba parfum babongama 6 mois basi asusu makambo bien ya bo mwasi na bango babongama bazana sa surveillance pendant 6 mois so 12 mois ekoki nde sikoyo bokomo leka moko liboso a roi soko leki roi tali abandi na makolo amatiti na elongi so amoni yote ya loba eloko te soki roi abengi yo na kombo na yo ce qui veut dire mama ret famba aponi ngai alingi nga donc soki abengi yo c'est que aponi yo alingi yo Esther Abouakama papa zate mama zate Bible lobi noko na ya zuye akeko chai parmi ba fille wana siko ayebisi eloko moko kolinga bai ba origine na ote ona bisa mutu moko origine no ça n'a rien à voir so bobota man ekolo obala ba ndumba ekolo baza miyibi ekolo baza la comportement mabe ça n'a rien à voir na soi ya nzambe nzambe soka classé yo auto saka classement ya nzambe iso ekolo na biso ekolo moko ya la ka compliqué na bango na yote. Le sang de Jésus-Christ de Nazareth a déjà racheté. Baoleka moko. Après 12 mois, bakomoleka moko. Mon roi fandi kaka. Babongisi bango bien. Toko nzamba baosa la classement. Leta baoleka. Kiali boso aleki. Roi tali. Ana suki bien. Mais démarche na oyeza démarche mo sa mo konti. Moi satambola lokwa mobilité. Moi satambola tazo benda medaba zelo. Les tous les collabs maïs, les collabs baselo. Les manches à moi c'est tika la ya mwasi. Kotambola te lokwa mutu oyo net auto kufi la mutu te, okufi li mutu te. Tika de manches à mobali pa ya mobile. Et puis frère tika kotambola lokola mwasi, mobali tambola lokola mobile. Et l'homme monsieur ko ratiso makambo bien même des marches, batali obo akoka na ye. Mais des marches yo soto bimi na ye, ndeti mutalinga kati sa, ndeti mutazo ke de tout droit, tout ça comprendre ngote. Zamba sali o mwasi tika na makambo ya mwasi kokota makambo ya mobali soki moke te ozo tamalo kwa mobali ni lesbianisme tika la mwasi frère ko sala PDT zamba sali o mobali tambula lokola mobali tika ki PD zala mobali tambula pena lokola soldat o tambula calme tranquille posé likamuna mutu te tika kodendo za mobali soko za wa kodenda abuo pia tika kodenda pa mwasi baleki atali oyo penza mwasi itoko me démarche ebomie ro atali asali ba point na mutema na bite simba te mususu e démarche ya kitoko me longa kangi lokwa mutu bafuti ni yongo na ete mwana mwasa kanga elongi te na lobite okoma biseka seka po mwana mwasi pa seka biseka seka te ata bazoyemba awa ko seka mais keba pesa na ba place ko seka bisika musuba seka raté moko aleka kange longi roi tala lobi akoka na nyonso mais elongi oyo bapa ya bando sepela te tomba camarade ngamba roi bando ya balobana sana mwasa mabaleki mususu ayiko leka wana sourire mais en excès tout excès nuit wana bibo pe ko sekeleki tiko ko mususu na mutaka ngete so sa akolinga mutaka osaka nele so na osaka ni osaka na kwa simina ni pega hii asime ndogo hii siko ya asili kaka baleki ya forme nyonso ibaleki kwa tala rolo kati na bango mona benga ati soka adas Esther moko ekoko maturu na ye esika sika fandaki nakotata te mama te nana kolobelanga elobi maodosha suya chaque moment na ye atali nanu soko evolue ndenge nini
baleki baleki ekomi tour ya Esther. Esther moko asa awa. Esther ona oloba ya na oloba lokola moto makambo bomba. Nazolobela lokola mwana mwasi te. Mais nazolobela lokola moto oyo classement ya Nzambe eza caché na kati ya vie na ye. Mais Nzambe alinga révéler ngo lelo. Nzambe alinga monisa ngo lelo. Yango nazoloba Esther nazoloba kaka quelque chose qui est caché. Eloko ya moto moko ebombama. Ozala frère, ozala sœur. Nazoloba nde eloko na yo ebombama. Roi akomona ngo lelo. Parce que kota na classement ya Nzambe. Yoka bien aimé Bible lobi. Tamo ekomi tour ya Esther. Verset 15. Verset 15, lorsque son tour d'aller vers le roi fut arrivé, Esther, fille d'Abikai, Esther, bataki koma tata na ye po ba rappeler que ça orpheline. Mwana Abikai, donc mwana ya orpheline, donc orpheline, mwana baboti bakufa. Mwana baboti bakufa. C'est-à-dire un frère asanga yaya kotiki les chemises. Un frère asanga te kotiki les sapatos. Aotala baleki na sima baye loko yati. Bazongi na référence quoi. Bataki komba tata na ye. Boba rappeler biso que c'est une orpheline. Yaya ndongo sa ko eloko yati. Eloko yati. Libala ngo si balobi pe biki. To préféré que tout moi ça va pas porter en été. To préféré libala ko kufa na mo. On va aller liyo ko mo zo dégoût. Muke na maloba famille, ko mo ko sa kondima. Yo no mo sa wana yo simbate nyoso wana. Ba présenter forme na yo. Tango muta koma pede na lipango. Tango makabwe koma makasi. Et comme tout la kene, mais bazo la pele papa na ba. Donc essayer la ko so. Aboti kaka orpheline, ko ba beaucoup de bana ba boti. Bazana ba kombo na ville oya 6. Ba biki mwana gouverneur te. Mwana ministre te aleki ba ponye te bonga mwana na kufela maboti. Orpheline ya papa. Ako benga na ngati. Et puis na muta mboka wote. To ya na déportation à Babylone. Bando tanga pa ndoko na ngai. Aswika lokola mwana ndoko na ye po baboti ba kufi. Siko akodenga na ngati. Barapela koma kama pasi. Ozonga na pasi kokota na pasi wana. Ya mwana zotika na pasi. Ata barapele yo. Barapele lo de l'autre. Ozo dépendre na classement ya Nzambe. Ozo dépendre na classement ya rappel wana te. Esther a tenu yo kata tout me koki. Toke papa. Esther, fille d'Abikai, oncle de Mardoché, Oui, non quoi Mardoché Abikai. qui l'avait adopté pour fille, Ouais, wapi Mardoché adopta ki lokola mwana na ye. ne demanda que ce qui fut désigné par Égaï, Wapi asali kaka zeki o sabi o sinama ki epa ya Abikai. Abikai ne tolopi sa forme. Alobi yo okota boy, o sala boy. Asali makambo nyonso o roi sepela nango. Basali mutu na mutu, mais roi sepela na mutu. So ekomisi. eunuque du roi et gardien des femmes. Oya salaki niki ya roi mutu zepele na roi ile na oko bokisaba. Opesa ordre nini semelo sala. Roi ni la moi rouge, ile no sobe ba pesa on ba rouge. Roi ni la moi suki moka bien. Ba kwati ba kati ba bosi ko so ba suki. Roi ni la moi biloko basali bango nyonso na banzoto na bango ndenge roi lingaka. Toke papa. Esther trouvait grâce aux yeux de tous ceux qui la voyaient. Yoka Esther étoile banina kongenga. Liboso ya roi na note. Mais liboso ba oyo ba ko mona ye. Ba nyonso ba leki so ba tali ko. Esther, où tu trouves ma casse bonne? Orpheline qui trouve ma casse. Moi au point de télévision. Yako ba to ba so kontinga, o to ba so ba na ya solo. Pas ça na kiko. C'est autant la bien. Après ça, c'est sourire na yo na mo la discipline. Tu dois trouver grâce. Et pas tu vas s'épeler na ye. Là on peut pas roi te. Papa. Esther fut conduite auprès du roi Assuérus. Ba mimi siko peke na roi match final. Lelo. Coupe les choses au matin lelo. Alors va coupe na ye. Lelo. Quel autre va coupe lelo. Na obi vainqueur alors va coupe lelo. Parce qu'il doit célébrer. Il doit célébrer. Ah. Ma mimi siko pa la roi. Toke papa. Roi trouver comment? Dans sa maison royale, Na ndaku ya roi.
Le 10e mois, yoka mois na bajour on comprendre que il y a un chiffre et très important dans la vie. Bango na yebi te balekaki na 4e mois mais espérer qu'on ait le 10e mois koloba déjà mboka na biso te nga naza moto mboka oyo te mais naotya lwa awa parce que nazodépendre na mboka te mais nazodépendre na nzambe soki bapara bakufa nga nakufa te soki mama kenda nga nakenda te nga nakotya lwa epai bango baotya balwa na bango lokola bana baboti nga mpe naotya lwa lokola orpheline parce que orpheline aza mpe na droit ya kovivre. Le 10e mois qui est le mois de Tébet, la 7e année de son règne. Oh, la 4e année. La 7e année. On est combien? Le 25. Nombre 25, il va composer à combien de chiffres? Là, si ça va faire un chiffre, non, on va pas la dire. 7e année, il y a un Lélo. Dans le monde, il y a 7. Lélo, le 27, c'est le point de le 25. Pourtant, il y a des gens qui ont un chiffre. Il y a des gens qui ont un 7. Le 25, il y a un Lélo. 7e année, il y a règne. Donc, on y a ce genre qui n'a pas. On y a ce genre qui a yoté. Mais le chiffre 7, les rois, aux rois, amen. On a dit, surtout pendant qu'on est aux joies, le lot passé est resté sur le Congo. Parce que pour nous qui s'ambiance, parce que pour nous qui s'ambiance, donc nous sommes ça. On consomme le lot en cascade, on consomme le lot en vrac. La banane de la bombe à cigaborisme tout au reçoit yaya. Pour qui fait ça dit alors il s'en pose pas pour la main le colo caméra. Le lot ça va caner là yo, le lot ça va laisser là yo, ça va laisser là yo. Oh c'est la tosua, oh c'est la tosua, oh c'est la tobosa na pesa yo. Alors il on consomme le lot kata le lot. Chiffre 7 c'est le lot, kata le lot, on soit le lot. Yo kata mukaka boye, pour comme si 7e année, papa m'a gagné ça là. Le roi aima Esther plus que toutes les autres femmes. Toutes les autres femmes. Baleki roi tali bango pamba. Mais quand on sait la zoleka, monter ma rue sopeta. Oh les cassements de Dieu, monter ma rue sopeta, monter ma rue sopeta. Roi l'hôpital à mon pour la haine. Voyons on va copenga. Quand on va zoleka la yoga, roi pesa zalaki. Et on a roi Esther. Le lot so long, so be ma vainqueur.
retiré nyonso coupe na yo lelo soki France ezwaki coupe du monde nyonso akupa vi na yo nyonso akupa nyonso ya yo nalobi na moto azondima lelo eza clôture ndenge ozondima na kozonga bekeli prochain na MLT o banguna bayoki soni parce kozozwa lelo banguna bakometre bakosemetre bakokonda bakomegri elelisa o lelo nzambe akofuta yo enval lelo nzambe akofuta yo enval na fait une chose il faut meke sokomasima esera za awa esera za awa étoile ezongela lelo étoile ezongela lelo lelo na osambela na kodeklare oyo nzambe aloba yango ekosama kati na yo oza na ndeko kosumo te etalinga te roi kopona kaka yo baleka na bakombo bafamille na bango baleka na bakombo nde batombamela nde baza bandeko bapambolaka bango yozanga no bato boza na nzambe ozanga bato ya kopambola boza na nzambe lelo nzambe wana ndenge nazoloba lelo azobenga yo na kombo na yo irwa bengi yo nde yo mpe baponi bango balekana na bango babenga bango te bango babotana bango bakotia bango ka te balokola bapelina bakobota mebana na kati ya mokanda na nzambe bakozala te me nazokamwa mokolo wana nabotaki basali livre ya samuel elivre ya samuel bakomako bapelina na kati ya livre ya samuel nalobi yaya bakokoma bango na histoire ya vi na yo bakokoma bango na histoire ya vi na yo bakokoma bango na histoire ya vi na yo mokanda moko te balobi mwana penina mokanda moko te na biblia balobeli mwana penina me nazomona samuel yo esila na samuel ete premier livre ya samuel deuxième livre ya samuel epenina banda mama ase retrouve na kati nalobi na histoire ya vi na yo bakomakomba bato banyokola yo bakomakomba bato banyokola yo nzambo atombolaka tombola yo nzambo amema musika memo musika nalobi abenga yo lelo na clôture nazondima nani azondima nazotia lokola kotela nsima na ngai yango ezoki eza mpona lelo nakotia lisusu na babalo te biso bapangwama biso bapangwama oyamba biso bapangwama Jésus est Seigneur il est le roi des rois okozwa lelo ele naosaka bona otambola lelo okozwa lelo okozwa nzambe apambola lokola tani na yo nzambe apambola lokola tani na yo mafuta oyo awe kosilila awa na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth tombo loboko atozana eloko ya nzambe panda kati na yo ekoganga eloko ya nzambe ekoganga mosusu va audible oyoka makambo na matoi na yo oyoka oyoka okoyoka na matoi okoyoka makambo na matoi nzamba osolola na yo oza concentré nzamba osolola na yo nzamba oyebiso makambo oza ba orientation ya vie na yo ka lelo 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 tomba loboko ndeko nyonso oza na ngambo oyo tomba loboko loba nkolo Yesu Masiya ya Nazareth ya kotala mutu zala concentré na prière so oza dise ça n'engage que yo je suis un simple distributeur je distribue de la manière où le Seigneur m'a donné l'ordre. Nous distribuer selon l'ordre du grand roi. Oya ML na osili sango basane ezala vide. Ako charger kaka ko banda lelo pona mambotali quartier 5. Ako charger. Tombo loboko. Lobanko Yesu Masiya ya Nazareth. Nyonso yanga. Oyo bongisa na ML de Paris. Na foli maboko. Na ozwa ngosiko. Olobi na opambola yo. Pe oza la source à bénédiction. O na ozwa yanga. E kitantina bandeko nanga. Tout baza. Ba pe ba ozwa. Olingo zwelo ko pa distributeur oti pa grand roi. Tango obele la grand roi distributeur rozo pesa. Selon l'ordre du grand roi Jésus-Christ de Nazareth. Tala ndenge ozwa. Oko supporter charge loko opia ote. Et coquin à niveau na makambo linga salelo yango moni oko supporter ngote. C'est l'esprit qui attire le physique. Physiquement ko supporter ngote tango ya bima physiquement, spirituellement ko kite physiquement, o ba nota ngolo bi e ondi matengai ezayo, ezalayo. Tomaro boko ngobia yaya. Belelo atande ngozwa siko, olingozwa. Olingozwa, olingozwa santé, olingozwa kimia, olingozwa belelo ngolanga. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth.
Il te rend service. À son rendre service. À son rendre service. Allez, reçois les services de Dieu. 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 Reçois les... Allez, reçois les services de Dieu. Il te rend service. Il te rend service. Il te rend service. Il te rend service. À son rendre service. Allez, mon fils, reçois les services de Dieu. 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 Ozo soit service ensemble. Il y a famille. Na famille, on a rendre service. Mais ensemble, on rendre service. Allez, reçois les services de Dieu. Reçois les services de Dieu. Allez, service ensemble. Allez, reçois cela. Reçois les services de Dieu. Nous avons déclaré les colonnes. On reçoit service ensemble. Allez, qui te rend service. Puissance moi écoute en Nzoto. Puissance moi écoute en Nzoto. Allez, reçois les services de Dieu. Seigneur, que ta fille reçoit ton service. Que ta fille reçoit ton service, mon Dieu. Reçois service ensemble. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tata, et l'orono Isakati Nzoto. Grâce Seigneur soit en Nzoto. Allez sur service ensemble. Allez sur service ensemble. Allez sur service ensemble. Reçois le service de Dieu. Il te rend service. Oh, Nyon se Zeba. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Cause a distraité. Père. Sert à Zanyemout. Use service pour nous. Rendre service. Allez, reçois le service de Dieu. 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 Que l'enfant reçoit le service de Dieu. Allez, reçois le service de Dieu. Reçois le service. Reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Zamba orando service. Maman, c'est plein na yo. Oh, c'est plein na banana. Allez, reçois le service. Reçois le service de Dieu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Cause a distraité. Moi, non, je service. Non. Même à coucher, au botolé, au coucher, au botolé. Tata Azana sa service aux salasiko. Azana sa service au Kolo. Na service no césarienne. Na service no ba complication. Allez, reçois le service. Reçois les services. Reçois les services. Reçois les services de Dieu. Reçois... Allez, reçois les services de Dieu. Reçois les services de Dieu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh Salam wa Nongolu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kola fini. Oko sangate. Allez, oh nyon solo ba pona. Oh nyon solo ba pona Ginette. Allez, reçois les services de Dieu. Allez, reçois les services de Dieu. Que la grâce qui est en toi crie pour la gloire de Jésus-Christ. Mon frère, vous avez 17 ans. Vous avez 17 ans. Père, que ce frère va au service now. Je déclare, allez, reçois les services de Dieu. Reçois les services de Dieu. Reçois les services de Dieu. Et pas au commenter dans le service. Dieu te rend service maintenant. Ton Dieu te rend service maintenant. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Que Dieu te rend service. Que te rend service. Alléluia. Il y a une onction qui touche maintenant. Il y a une onction qui touche. Il y a une onction qui touche. Regarde comment ce Dieu-là te rend service. Regarde comment ce Dieu-là te rend service. Par le service de Dieu. Fait traverser yo. Allez, reçois cela au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Reçois les services de Dieu. Reçois les services de Dieu. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les services de Dieu. Le Christ est vivant. Nazam sans été à. Kauka ba moi na sabanzete oyo. Peu importe bandoka quartier ya balabala. Devant cette parcelle. Yoka bien-aimé. Yoka. Tomba loboka ombali bien-aimé. Yaya tomba loboka ombali. Na yoka nzamba zo bisanga bato ebele. Ba ye comprendre makambo ta na oloba lelo. Il y a des gens qui sont aux environs.
ba négliger ba prière oyo mais ya suka lelo ba yoki makambo kati na bango ke ba profiter nango eza na bato aux environs balobi palo ba prière ezala nango kuna mais ebele lelo nzamba oyebisanga baza convaincu na mitema na bango ba milobi to profiter nzamba sala bino grâce parce qu'il y a eu la révélation de sa part lopango yo et lipambo lipo na biso mama pango ezo aux environs ebele mukolo musu batu bafanda wate kolo lopango a déclarer poani batu bazate libanda koto nzamba bosa na bolamu te yo basali tout autour a on a sanze te yo mon pepe moko ko souffler siko et koto na destinée ko sa distraité. Je marche avec un Dieu vivant, il s'appelle Jésus. Arrête tombola loboko sukele ka ibandeli kolela no aussi la lelo ozwaka lelo mon pepe mota tobela awawa tobela molimo mo santo moto na ye eko se manifester na mon pepe ndeko musoko za na kati ya lopango olanda biso o santi na kati ya lopango nzamba zana ba limite te mire ko kabola mais kabula nzambe te pa kutana na yo e kanga molimo mo santo te mon pepe bakanga ngote va wana lingo souffler siko va wana lingo souffler tombola loboko tombola loboko tombola loboko tango la ao ezaba ndeko musu protocole veiller au père d'équilibre et cause la visitation nzam tombola loboko alléluia alama elingo salama bozo mwano bozo mwano bozo mwano bozo mwano bozo mwano tande comme salama tande comme salama tande comme salama tande comme salama tande nzamba zo rendre service kaka ndem lo pango endima pe nzamba ki moto ne sika oyo moto wane ko consumer pe tingo ko traverser belele longolanga moto. Allez, reçois le service de Dieu, reçois le service de mon peuple. Tande ozo simba yo tande ozo simba yo siko tande ozo simba yo tande ozo simba yo tande ozo soka lelo ozo swa yango lelo kaka na mukola suka ozo swa tande ozo salama. Allez, Dieu te rend service, Dieu te rend service, il te rend service, il te rend service, il te rend service, il te rend service. Zamba rendre service, azo rendre service, azo rendre service, azo rendre service, azo rendre service yaya, azo rendre service. Ambassade de Coran, Dieu te rend service. Ambassade obéir et il te rend service. Au nom de Jésus de Nazareth, le service de Ezo salama. Nengoza 17 nzamba zo kutana. Nzamba zo kutana. Allez, reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Tala service nzamba zo simba bomo inae. Tande zo ningana. Tande zo ningana. Oh, nzamba zo rendre service. Nzamba zo rendre service. Zo rendre service. Le lokaka imito ne sila. Imito ne sila. Qui te rend service. Qui te rend service. Qui te rend service. Qui te rend service. Allez, reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Il te rend service aujourd'hui même. Lelo kaka. Il te rend service aujourd'hui. Lelo à rendre service. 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 Il a rendu service au saint et il rendra encore. Il y a eu ça lelo zo rendre lelo. Ensemble. Zamba futa yo na nyonso na basa yo. Zamba futa yo. Zamba futa yo. Zamba futa yo. Allez, reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Zamba sala ongolu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Chelo bona tolo. Chelo bona tolo. Allez, nyonso efana mutema oyo. Zamba zo rando service. Allez bima. Allez bima. Allez bima. Il te rend service. Yes. Jésus-Christ Seigneur. Nanzela bano rendre service. Rendre service à bano obun sabana no abuni sanzambi. Zamba rendre service. Rendre service. Zamba rendre service. Ndeko nyonso sana couloir. So nzamba simio na mutema tozo teka. Zana présence nzambi. Azare salate. Biso to ok na biso. La fin d'une chose vaut mieux que son commencement. Ndeko nyonso sana ngambo. Koza distraité. Papa, que le Dieu vous bénisse.
Nzambe afuta travail na yo. Nzambe afuta sacrifice na yo, afuta amour. Tomba loboko yaya. Na couleur nyonso. Quelque chose de salama na para Nzambe. Aloka mtasala ate nana saka. Nana réclama esika. Lelo ba rendre service. Batu bafanda na esika oyo akoteka oyo. Ba fera bandeko oyo nyonso yamba batu. Ba yamba bana Nzambe bafanda liboso ba maison na bango awa na couloir. Lelo Nzambe ba rendre bino service. Ya musalo bosali. Toya na biso soute bo koma libre, mais musalo bosali. Pendant une année 8 mois ne siko. Nzamba futa lelo. Le service lelo. Il n'est pas injuste, c'est pas bossa na musala nyonso bosali. Tombo loboko. Ya nzamba o visiter. Lobankolo Yesu Masia Nazareth. Ngayoli. Na kodefa suka. Monanga. Atana suka. Ngapena tatola. Nine sila ate. Na on tourne kaka sur place. Yo nzambo traversa kabatu ba limite. Ozawapi. Otambola na de la foi. Ozo tambola na ye. Yo tindanga na ya na sama kolona ye. Tika distribuer nga ko ute pa inao. O nazo zwa siko. Ezo ta pas de la foi. Ezo ta pas mutute. Ezo ta pas inayo salangai. Fungola maboko. Tanto bela Jésus-Christ. Protocole VA. Oko supporter kilo lo nzamba zo pesote. Nzamba zo sangana maloba Moïse matuta. Nzamba zo pambolanga lokolo kanelanga. Ozo pesa lokolo tala kuna na suka kuna kotaba boutique nzamba zo visiter ti kuna na kwen kuna. Tala ti na kwen kuna na ngamu nzamba zo visiter. Mon pepa molimo mon sang zo souffler. Le Saint-Esprit c'est l'esprit de Jésus-Christ de Nazareth. C'est l'esprit de Jésus-Christ de Nazareth. Belele longo na bien mozo so asiko. Il te bénit mais on a kasa le pango tu es avec nous. Nzamba zo visiter. Belele siko mona maladie zo ki ba blocage. Mozo so na yo ona ML. Belele longo nanga Jésus-Christ de Nazareth. Tala il te rend service. Il te rend service. Tande service. Tande zo rendre service. Il te rend service. Allez, reçois le service de Dieu. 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 Il te rend service. Il te rend service. Il n'a pas oublié. Bien fait, il n'a pas oublié ton amour. Il te rend service. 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 Allez, reçois le service de Dieu. Batouabo, il te rend service. Mais Jésus-Christ te rend service. C'est ton Dieu qui te rend service. Il te rend service. Yoka bande nyonso boza liboso boutique liboso pharmacie Jésus-Christ est vainqueur. Pharmacie wana boutique wana aux environs awa en face bisiko nyonso bana nzemba zwa tango fanda wana. Dieu va bénir ce lieu. Tozo kena biso il m'a envoyé pour bénir. Ndeko za liboso discret Nicolas boza distraité. Nzamba o visiter liboso wana. Tout autour de la boutique, on a la grâce. Ce qu'on semble là, c'est distraction. Ils vont vivre ce qui va se passer maintenant. Baeba mosala nzamba solo tanga pesa mu Congo. Mu Congo na pesa ao. Batu ba comprendre que cet homme est avec Jésus-Christ de Nazareth. Mercredi nazo pesa mu Congo lelo, mercredi asuka lelo. Na pesa mu Congo na quartier 7. Prophète solo ba ke soka lobia kei. Amakambo yo tika lo salama na sima na secteur. Na ya malamu pona batu malamu. Na ya mabe pona batu mabe. Les gens vont comprendre que moi na biso wana, frère na biso wana, muninga na biso, mosali na nzambe wana. Il est avec Dieu. Banzete kwea ao
Il y a eu des choses qui s'est passées spirituellement dont les gens n'ont pas vu. Je ne suis pas né au quartier 7, je suis né au quartier 13. Mais le Seigneur a amené la délivrance dans le quartier haut. Nzama pambola papa tombe. Que le bon Dieu vous bénisse mon papa. Nzama pambola papa tombe. Oyamba ki biswa. Jusqu'à aujourd'hui, ozo yamanga lokwa mwana na ndaku na yo. Que le bon Dieu vous bénisse mon papa. C'est lui le responsable. Avenu ezana ko papa azokende. Kaka na ndenga ndima biso. Nzamba mona. Je suis très reconnaissant. Vous allez bosser pharmacie, vous allez distraité. Tomba le boko kolo. Tata na on lo bali bosser pharmacie. Mutu noza tia makolo place wana. Na devant boutique, ba maman ba tekara wana. Bandeko nyonso baza bonne foi tout autour. Kande ndeko bandeko ba telemi wana. Nde na on lo baboy. Quelque chose de salam. Ma belle wana bomiate sika. Allez bando produit banzete na bomina vina bino. Au sentir encore bando boza wana. Vous allez le sentir. À l'essence c'est l'honneur de Jésus-Christ. Allez que Dieu te rend service maintenant. Allez bando vivre. Je donne l'ordre zambazo kokisa. Talandezo salam. Talandezo salam. Talandezo salam. Dans le bako za ngam musuko sa distrait, tu peux encore bénéficier de ça. Talandezo salam. Je crois à la puissance du Saint-Esprit. Jésus-Christ est Seigneur. Il est le roi des rois. Le seul grand vainqueur de Golgotha, c'est lui. Il n'y a aucune personne qui a vaincu sur la mort de Golgotha si ce n'est que Jésus-Christ de Nazareth. Bozali frère. Et là, on se cause en akata li bumuana. Oye seja pour détruire vie na yo. Nde na on loba boy. Ale moto pe la makasi na li bumuana. Zamboza sima maloba nanga kokisa. Allez, reçois les faits. Allez, reçois. Tout esprit impire, où est-ce contrôle nzoto et vie na yo. Onyo se lenga troubler mémoire na yo. Onyo se memaka yo li banda volonté nzam. Allez na kasima nzam. Allez, reçois les faits. Esprit impire na nzoto. Et libérer nzoto. Intercesseur ça musala. Merci. Pardon s'il vous plaît. Cause distraité, pardon. Nazo kende na nga. Mais na otika monument lokola Jacob. Tant amona nzambe na Bethel atika monument. Il y aura un monument où ils allez établir à on a ML de Paris. Ceux-là qui n'ont pas crié à mon Dieu Jésus-Christ de Nazareth croira. Ceux-là croiront après moi. Nazana Katia. De koza libana koza distraité. Nzamaza omniprésent. Naobe ozwa lelo. Lelo kaka. Lelo. Lelo. Zala ko telema yaya. Lelo. Tomba loboko likolo. Lobanga na ebisa nzambe mokolo moko. Ba parents nanga bazala ba témoin na yaki na église na bisi pasteur na zana posa na zala mosali na yo. Soki na lobango te lo lezo yoka na pensa te ko sali la nzam nzamba salanga grâce na sima mbongo avant nzamba salanga grâce j'ai travaillé avec mes collaborateurs bato bazo sala pananga avant mes amis travaillaient chez moi je ne pensais non plus ya ko sa mosali na nzam mais lokola nzambo a établi sanga serviteur na ye lelo de kaka mimanga na ML na solo ngwa ML lelo okozwa lelo lelo le onyo se leke talingate onyo so bozwa avant talingate ndenge nazo suki salobi na nga suki leke bandeli ce qui fait dire il faut apesa na suka ko leka nyo so apesa na bandeli na katikati suka fo leka ya ona biato sali banda ko sala distraité asana formité toma loboko ndeko sana se na ko matana likolo ndeko likolo ko sala distraité makambo senza mako office to la disposition mutema na loba nkolo Yesu Masia Nazareth na umeli na Kodef
miso ekomi na posa emona pasi eleki baoyo kutana na bango basambela ndengeni ngai eyo ata na suka nayemba loyembo esengo natomboli loboko ntango naobelela yo yo pesanga lelo oya ml nazwa lelo nde naobelela yo namona lokola Bartime na vivre pe yango ozobelela siko eza mosu okosupporte yango te okozwa yango na ekopese telema ekokai na niveau na yo te lipamboli ekokai na age na yo te ekosurprendre yo belela ye sikoyo elongo nanga azopesa yo belela elongo nanga Jésus-Christ de Nazareth. Allez, reçois les services de Dieu. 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 Oya bongi samina service ensemble. Allez, reçois les services de Dieu. Reçois les services. Reçois les services. C'est pas les services de ta famille. C'est les services de Dieu. C'est Dieu qui te rend service. C'est ton sauveur qui te rend service. On recevait le goût de Seigneur et Sauveur. Allez, reçois son service. Reçois son service. Reçois son service. Reçois son service. Allez, reçois. Allez, reçois. Allez, reçois. Allez, reçois. Reçois le service de Dieu. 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 Allez, reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Et comme il mukolo na yo yaya. Zambazo peso na suka. Zambazo peso na suka. Zambazo peso na suka. Allez, reçois le service de Dieu. Allez, reçois cela, je déclare ma fille. Reçois. Reçois cela. Il te rend service. Jésus-Christ te rend service. Il te rend service. Allez, reçois le service. Reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Service en Zambé. Il y a famille, il y a patron na yote, il y a maman na yote. Baboye ko rendre service. Zambazo rendre service. Il a rendu service. Et il rendra encore. Il rendra encore. Ma fille, reçois le service de Dieu. Nasuka awa, reçois. Allez, reçois. Reçois le service. Reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Il touche son service. Il touche son peuple. Il visite son peuple. Allez, reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Dengozo di mezo salama. Allez, sois service ensemble. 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 Sois, reçois. On supporte en côté. On supporte kilo en côté. Et ça correspond à la famille Nabino. Les pamboli ensemble. Service ensemble à rendre yo. Il n'a jamais rendu un mauvais service. Il n'a jamais rendu un mauvais service. Il n'a jamais rendu un mauvais service. Allez, reçois le service de Dieu. Reçois le service de Dieu. Reçois. Allez, reçois. Allez, reçois. Allez, reçois le service. Reçois les services de Dieu. Reçois les services. On supporte en côté. On supporte en côté. Quand il te rend service, il va s'y prendre le monde. Il va s'y prendre le monde. Il va s'y prendre le monde. Quand il te rend service. Kosa 17 ma fille. Onyoka imi na Kodef. Zamba linga futa on a service yo sala. Asomo na service yo sala. Allez, reçois son service. Et ko simba yo lelo. Ako rendre service lelo. De la manière où il t'a jamais rendu. Allez, reçois les services de Dieu. Allez, reçois les services de Dieu. Reçois. Reçois. Reçois les services, il te rend service. Il te rend service pour s'y prendre le monde. Pour s'y prendre le monde. Le monde sera surpris. Allez, reçois les services de Dieu. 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 Allez, reçois les services de Dieu. Reçois. Service à famille na ote. Yabanoko na ote. Allez, reçois les services de Dieu. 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 Allez, reçois. Reçois les services. Reçois les services de Dieu. Un service qui n'est pas de ta famille. Qui n'est pas de tes relations. Relations, nous ils ont rendre service. Mais Dieu te rend service. Reçois les services. Reçois. Reçois.